Loposo mwindo to mundela mabele. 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 Ele mato mundela mabele. Ele mato mundela ekono. Ele mato mundela mabele. Ele mato mundela loposo. Ele mato mundela mabele. Baindo totelema esengo pesa isoko masura banda ko rabine pa wana bozomi penze belé ya kolanda émission vers conscience émission éducative émission kelama na likanisi moko ya kolakisa moto moindo ya uti wapi ye akomi wapi pe ya zali kokende wapi ne mokolo na mokolo sala ka effort ya kokende kokundula ba banso bazana makanisi ya malamu na tina ko sosonisa ebele baindo bazoka libako ya kolanda kabiso mboka Congo coronavirus est pas wana ekomi na plein ya makasi carburant kiti transport et mati to ya dollar komata koli ekomi na difficulté moko total déplacement ko tokoloba te lobi eleki tomoni mokonzi ya mboka abengisaki basali ya nzambe nyonso absence monene ezalaki ya mokonzi ya bangunza fumukusu ke muzala pana na ngola ebele ya bato précisément bandeko na biso za nete na Kasai utindelaki biso ba mituna comment fait-il na ba masolo boye fumukusu zo na ne mukolo na mukolo azala ba piste de solution kasi absence zo za la kakaye toke lisusu musika ebele bandeko bozomi na ngola pe mingi bandeko na so za lingwa la mikolo na mukolo zo na kabiso pona nini silence ya fumukusu azolo baboye l'état zolo baboye azolo baboye l'état zolo baboye bazolo balangage moko te mais population bino bozo comprendre que mai oya zali koloba yango wana de bosolo tokanaki lisusu tokende koloka mokonzi bangonza fumukusu ke muzala pana na ngola na tina ete kokoba na bango masolo oyo ezali kodomine mboka Congo nde na mokolo malelo masolo na biso ezali na mokonzi ya bangonza fumukusu ke muzala pana na ngola fumukusu bote na biso mbote mingi ndeko tambi elongo na bandeko balandi baso na bisika biye bazwami fumukusu lelo etulukutu ya bangonza baza na nsima na yo bangonza baza neteni ya Kasai na nsima na bino olimbisi fumukusu na nsima na bino masolo etali mboka bomoi ya mboka mokonzi ya mboka président Tshilombo aza na souci aza kokende kolanda bisika nyonso akoki kozwa bolamu ya mboka tomoni lobo eleki bandeko église catholique batelemelaki élection ya mokonzi ya mboka mais mikolo eti okolanda mokonzi ya mboka asalaki susu appel na bango basolaki malamu lobi so eleki abengaki bamitu ya bamangomba ebele basololaki absence monene ya mokonzi ya bangunza bato bazolinga bayeba mpona nini na bamasolo oyo ezotala basali ya nzambe batindami ya nzambe ndenge noloka batindami ya tata mokeli pa ya leta fumukusu azangaka toujours kasi tozomona na nsima ya fumukusu etulukututu ya bangunza ya Kasai bangunza ya Équateur bangunza ya Congo central bangunza ya Trois Bandundu fumukusu lelo aza na bandimi ebele na nsima nayo bino bengaka kango ebele na nsima na ye sur le plan ya population fumukusu azopese mais mpona nini na bamasolo oyo etali bolamu ya mboka to mpe ya population wana ya basali ya nzambe epai ya bakonzi ya mboka fumukusu azalaka toujours écarté maloba ya mboka na bino natondo mikambo ekoki kokamusa bino te eza biloko mibale ezali biso na bango toza mokili moko te wana nde ya yambo ya mibale tolobaka langage moko te biso na bango soki tolobi toza mokili moko te na bango elingi koloba ete bango baza na mokili oyo ya mundele biso siko tozali na mokili oyo ya tata mokeli maye biso tozoyeba o mokili epai ezokende bandeko bazokanisa ete mokili na ngonga oyo ezokende nzoka mokili na lolenge ezokendela ekomi na esika oyo ezozonga na maboko ya kolo mokili elingi koloba lokola moto atamboli na cercle
ndenge azokende boye azokende kaka liboso nzoka tamba kokoma pembeni asukisa akokoma sikoyo alingaki ndokutana na esika abandelaki soki esika oyo abandelaki eza esika oyo mama na ye to tata na ye atelemi ye akimaki kasi ngambo azobimela ye azomona azokende moboti azomona mwana azozonga alingi akoma esika na zale po ete kokoma esika ya moboti lokola akimaki moboti ezali kozonga na maboko ya moboti na lolenge oyo wana bandeko bako tokoloba na bango langage moko te parce que bango bazali kole na mundele lokola nzete oyo ekanganaka na nzete ya mbila soki bakati nzete ya mbila ye bakokweya donc Afrique eza nanu considéré lokola colonie yango azosibir to azoyamba maye ya baloposo pembe bazokweya na bango nzela moko baotika lozala na solution te ndenge bazotambolela wana baozala na solution te pamba te bayebi te esika towuti tokomi na epai tozokende mpo mokili nde ezotambola lelo bamindele nanu bazwi solution te ndakisa ya corona lokola bango bazwi solution te na Congo mpe solution eza te na Afrique mpe solution eza te mais soki Afrique elingi ezwa solution ya corona ekosenga nini awa na Afrique bandima ke corona na Afrique babengaka yango malaria soki bandimi te corona na Afrique ezali malaria bakokende kokuta sikoyo to ya bamortalité ya malaria ekozala ebele koleka ya corona moningi ekoleka ya yango oyo bazoloba corona wana parce que tina lelo oyo bango bazoloba corona eza corona te mpo eza nango pete mais soki bandimi ke malaria nde corona wana tolobi ezali mpo pamba te mundele epai na ye alobi aza kaka kobunda na basymptôme oyo ye azomona tina lelo nanu adefinir te corona tel que awa ndenge badefinir malaria bazwi nini bapreleve d'échantillon ya makila basali examen ya nini goutte épaisse baexamine nini makila wana bake kodécouvrir ke ezali na nini na bamicrobe ya malaria ou typhoïde alors soki bazwi yo na malaria bakosalela yo kisi ordonnance bakotraite yango na chloroquine alors soki bazotraite na chloroquine mpo basilisa malaria eke chloroquine wana yango na mindele babandi bazotraite nango corona seke corona yango wana malaria mais mpona nini ekoterrorize plus mindele par rapport ya biso bayindo tozovivre na malaria bangungi wana na eta wana tovivaka nango na malaria toza déjà vacciné na malaria kozala déjà vacciné na malaria elingi koloba nini bien que malaria ebomaka biso mais toza résistant na yango eza lokola bamama oyo batekisaka na bawenze esika salite ezali fulu wana yo soki okemba na liboso solo wana soki ekoti yo ekobetiso mutu okobela kasi ye mama wana lokola si abelaka ntango ayokaka yango ya mbala yango aye ameseni na solo wana
ata yene mokolo mokolo ekobelisa lisusu te. Donc lolenge wana biso tokoresiste na malaria parce que tosi tobeli yango tomeli bachloroquine banivakine omoni bakinine sikoyo kwa tomeli yango toleba bilolo bangadiadia toleba bandindi bamisili biloko ya bololo ekoti biso mingi tomeli bakongo bololo eye kosala sikoyo te ntango lelo bazoloba na poto malaria nini corona biso eza te me mindele likambo ezali wana ezani baza koutilize meme minganga na biso parce que toza na posa tosunga mpenza mokonzi ya mboka pamba te mokonzi ya mboka ye monganga wa yambo kasi département technique ezali kotala bakendeki kotanga makambo wana mokonzi ya mboka azali soldat wa yambo kasi mayema tali bitumba mpe mapinga ndenge bakokende ezali baye wana baza na département technique. Mokonzi ya mboka azali architecte wa yambo kasi maye wana etali département oyo wana azali wa yambo na nyonso numéro 1 na badomaine nyonso na badomaine nyonso po yende mutu kasi département na département eza na ministère na yango wana nde ezali secteur ya vie. Alors ministre aza na batechnicien na ye oyo bazokita na terrain lelo soki bolobi par exemple construction anarchique non ekokaki te batonga na esika oyo donc elingi koloba te ministère ya habitat ou bien ya biteni oyo nyonso ezotala mabele urbanisme nyonso wana moto na eteni na ende akofournir badonné na ministère efournir na présidence. Donc président de la république akozwa mikano to na gouvernement bakozwa mikano selon biteni oyo technique efournir badonné pa bakonzi. Or bango badonné bazofournir ezali te badonné oyo bango bazwi na terrain mais ezali badonné oyo mindele bapesi awa nazolimbola thermomètre oyo bazotiela bato à distance wana batie na litoi mpona kotala température ya moto nalobi typhoïde ematisaka fièvre, malaria ematisaka fièvre, tuberculose mpe apesaka bafièvre, bapota mpe epesaka bafièvre osomona. Alors nayebi te soki bokese na bafièvre wana ezali ke ya typhoïde ekitaka na ba 32 ba 34, ya malaria ekitaka na ba 28, ya ba pota ekitaka na ba 20, bongo ya corona nde mutu emataka na ba 38 39 40 wana ntango bati appareil wana tolobi wi lokola emati na ba 39 40 yango ya corona. Mais soki température ya mutu azosala fièvre elongwaka na 36 37 ebandi 38 ke mutu asi abandi déjà fièvre eke bapesaka ye ba antalgine mpona kokitisa fièvre et après bake koluka cause. Or tina lelo même soki balobi ke inerbe amonaki yango biso kaka nde toza boye tokoloba te inerbe koloba te yo omoni yango parce que corona ebandeli kuna na bamindele bango moko mindele bamoni yango te bamoni yango te. Soki bamonaki yango banga baza na facilité ya kosalela yango vaccin. Soki bamona yango bango moko balobi ke bazotatone parce que baconfine koconfine ezalaki na raison baconfine elingi koloba boevite
bato bakutana po ba se contaminer te eloko babombelaki bato na bandako croyant que eza na balabala badesinfecte babalabala bamagasin babiloko nyonso mais bato oyo kaka bango bake kobomba na bandako bato wana bazobela e bazokende kufa bato wana nde bake kotondisa bahopito donc omoni balongolaki mindele si balongoli bango mayele yango nazolinga ntango nasengaki ke tosolola ezali te ke tolobi na Congo mitu eza te na Congo mitu ezali na Afrique mitu ezali kasi eloko ezoboma mitu wana ezali lokasa oyo bazwi na classe parce que lokasa wana nano kolobela yo français to anglais eleki yo ndenge nini français na anglais eleka yo na ntango ozali te français na anglais ezali ya bango mpe baza bato ekoleka yo na nini mpo yo olula yango mpo na olakisela boyebi na yo te eza nkota baye nango me bakapasité na biso ndenge nalobi awa na mboka na biso soki toke na corona tosalela yango ndenge oyo bazosalela yango Afrique ekoti na distraction et toza na bariske parce que lelo mindele na manaka na bango baza na manaka baextermine biso alors soki mindele lelo bakotisi virus mosusu oyo ezali ya corona te parce que baza nango te baza kobundabunda kaka kotatone et que virus wana ebandi kosilisa biso bazali capable ya koloba ke non siko corona ebandi oboma na Afrique complot na forme mosusu ozomona ngo sikoyo parce que mindele bayebi danger oyo eza na bango bayebi ke mabele ya poto lobi ekozala te basi basali manaka siko groupe moko ya bato bazomona te non mokili epa ezokende toza na risque alors il fallait tosilisa bayini batikala moke po todondwa likolo na bango yango wana bomoni même planification ya banaissance oyo bazoya nango programme nyonso nazoloba na bandeko na ngai bayindo oyo bazolanda na ngongo mpe nazoloba na leta eloko nyonso oyo communauté internationale akomema na Afrique eza danger pour l'Afrique eloko nyonso omesa alobi boye omesa asali boye lobi kaka bango moko omesono baboyaki chloroquine lelo omes andima chloroquine tomela baindosida ntango badeklaraki nani typhoïde awa ono typhoïde eza maladie makasi ezotombola michopo 32 capsule ya indocide mpona moto abika mais bayindo baye kozwa indocide wana batia yango na bampuku balesi yango bampuku babandi kokufa mpe kopola lokola baza na baservice na bango ya renseignement ezali partout na monde alors baye komona te non na bayindo kuna déjà badécouvrir ke totindela bango bapoison retardé esali ke omes aboyi indocide wana déjà après avoir koboma bayindo amesi bamelemele yango eza na baproduit ebele omoni eza pasi omoni kisi yo tetracycline bokomona bato ebele bapola mino bana ebele mino ekatana bango eza batetracycline wana bato mayele ya biso bayebaka ngo te to ndenge nini fumu kuso mais nalobi na bino likambo ya pasi ezali yango wana ozomona na mboka na biso surtout Congo oyo ya mpumuki mbango oyo mokili ezozela tata mokeli na ngai ebongaki bato ya mayele basosola ete mayele ezali te
eloko baya kotangiso yango mpo bayebiso te mosala ozosala nkombo nango gagne pain te. Mosala basalaka yango mpona gagne pain te. Mosala basalaka yango mpona kosunga société. Moto aza utile na kati ya société na bakapasité oyo tata mokeli apesi. Nde en revanche ekoproduire oyo ye akobikela. Kobika pete na ndenge ke elongolo nzala. Parce que fabricant ya basapato sapato ekolesa ye te mpona somba mwa kwanga mungwele na mwa kwanga likaya buto afutela ndako te. Mais kosala basapato ekokomisa riche, akocreye basociété kaka ndenge asalaka basapato, azwi batravailleur mosala mpe makambo eza ebele. Donc biso absence na biso ekozala po tolobaka na bango langage moko te mpe toza mokili moko te. Sikoyo bango bakoyebake soki biso toyei neti na bareunion wana tokolobaka contraire, parce que bango ntango mokonzi ya mboka kosenga alobi bokende kosensibiliser population par exemple mpona basalela corona disons balata ata bakashine kusokola maboko biso toyebisa mokonzi ya mboka tolobi parce que bango na lere bakokoma epa mokonzi ya mboka bazotia motema ke mokonzi ya mboka adebloke bafond po bango bakende osala mosala wana batondisa baposhe na bango. Ozomona sikoyo biso soki ntango tokokoma epa mokonzi ya mboka tokosenga mokonzi ya mboka ata infra te, mais tokobisa mokonzi ya mboka boyeke mokonzi ya mboka Congo aza na rôle ya kojoue mpona Afrique, mpo Afrique azali na makambo mpe ya ye akosala mpona lobi. Alors précaution ezali ke Europe ezokende na crise, mokonzi eloko tosengeli kosala mangomba kaka oyo ekotonda na réunion wana, eloko tokosenge pa mokonzi ya mboka apesa ordre na mangomba wana ke bajene oyo baza kuna epa na bino bokende na bango kosala mosala, parce que lobi toza na danger po tobunda na nzala ya lobi. Alors jeunesse wana bokangaka na mangomba bomema bango na misala bilanga, basengi ministère ya nani ya justice akende ko revoir chaque lingomba oyo elingi kofonctionne malamu na mboka. Il faut bozala na mabele ya kosalela bilanga tona unité de production. Omoni il faut boyeba masolo makambo eza ebele vraimen ya kosolola mpona lobiko ya bayindolo. Alors bato wana nyonso kanti bakondima mfumu kusu azala na esika oyo bango bazozela mokonzi ya mboka apesa bango mbongo, bo mokonzi ya mboka aloba tete mbongo wana ebima bongo te, mais malamu jeunesse ekende kosala mosala mokonzi bosala commande ya bakongo bamachete na batrate bango bakolinga ndenge wana bato bamesana cravate bamesana col pastoral bamesana azoleka boye na nzela bamona ye ye mosali ya nzambe ya tatatika. Donc moni même tozobunda eza ya bitumba, mais kozala la population pasi koto piste de koto solution ezali, mais exécutant beaucoup exécuter solution opo ete memela bato bolamu bazobalana te na moto ngo aza na solution. Population kozala victime, faut mokusa kocontinue kaka ye kaka na media alobi na ye alobi akei bao baza na esika kozwa décision mpona bolamu ya peuple alingi mpe kolanda mpe matami ya fomokusu te tokosokelela te. Omoni fomokusu ayebi mobange moko abanda na suka mboka babomba ye na saa libanga. Mobange wana balukaka ye na ngonga moko mpona koloba ngonga ngo te na media
mais likambo na likambo eza na ntango nango tika bango basala oyo bazosala wana raison na tort ekozala lelo te kozala lobi ntango tokokoma ete kuna na poto bango banso badeconfine bafongoli bafrontière difficulté eye makasi banoir oyo bayindo baza na amérique bazwi makanisi baya na afrique baoyo baza na poto baluki bazonga na mboka na ntango wana ekozala ete pasi sikoyo ekoti makasi nde ntango bakoloba soki toyokaki mfumu kusu soki toyokaki sango ya mfumu kimbango ntango wana soki ekomi soki toyokaki ekozala malamu te alors risque biso tozolobake bato bamiyekolelaka komilela makasi avocat ntango boyekolaka balambaka ngo ndenge nini lokola mbisi aliaka misopi boyekolaka mpe libela misopi oui lelo bato bakondima te parce que bakomona yango eza impossible mais bayebi mokili alobi te esika ezali mokolo bakomona ke masasi ebandi kowuta orient ebandi kobeta na occident abandi koluka lolenge kani ya kozongisa ntango bakoyoka babombe ya makasi ebandi koeklate na occident eke occident ekomi na sauve ki mpe ntango wana soki nakozala nano na nzoto mosuni nde bakoya soki mpe nakozala te nde bakokanisa soki toyokaki toyaka na televizio te po tomilakisa ete tozali intel te mosala oyo tozosala yango wana komonaka mbala mosusu bato bafingaka biso misoni ya nzela azozongisa te parce que mutu oyo akososola mpenza na botata mokeli malamu akoki kozwa ntango te na bomoi na ye po afinga biso inutilement akritike biso inutilement aloba mabe mpo na biso inutilement nasengaka na bato lelo moni mfumukusu na televizio mbala mosusu omoni mfumukusu ndenge ozokanisela alataka babaze mfumukusu boye luka oyekola mfumukusu wuta abotama akola ti mpo lelo mfumukusu abanda koyebisa bayindo ete tozonga na esika tobungelaki tozonga na boyindo na biso eza nini au juste bato nyonso bazokende na sens boye mfumukusu azozongisa bato na sens likambo nyonso ezalaka na ntina naza liboma te na ntina nakombanza nalingaka mboka na ngai nalingaka boyindo na ngai makasi nayebi moyindo aza nani yango wana azoyebisa moyindo ete zonga na kati na yo oyo nde kolo mokili oyo yo nde otangisi mokili oyo yo nde oleki bato nyonso ya mokili oyo na mayele mindele bozolanda azokende na kokufa alors il faut d'intellectuel na biso bazala mayele entre guillemets parce que ce que tu es entre guillemets parce que bazosalela connaissance ya papier alors que baza intellectuel de naissance oui babotama mayele mais oyo bango bazobenga lelo mayele ezali boyebi oyo batangi na babuku eza boyebi batangi na babuku mayele eza eloko mosusu boyebi mpe eza eloko mosusu nyonso wana eza na ntina bato bayekola yango batanga yango omoni Europe ekozinda na baintellectuel africain parce que soki otuni bango baeuropéen bango bazokima virus bakangi
bazolo na bango na minoko parce que bayebi kutu na côté virus yango azali pete donc bazotelengana kaka bazotepatepa otali mondele akangi masque yo mpe awa omoni afrika akangi masque me motuna na biso ezali boye ndenge pena mindele bazokufela soki bayindo mpe bakufela bongo natuni barégime nyonso ya afrique balingaki bazala na capacité ya kobanda kokunda babibembe wana 400 par jour 500 par jour 1000 et quelques par jour lobi bokundaki lelo bokukunda lobi kuna bokokunda omoni tososala likambo lokola guerre mondiale lokola guerre mondiale mais guerre wana so babengi guerre mondiale ezalaka neti omoni lere moko ovandi boye est ce que afrique azalaka na guerre na ntango wana afrique ezali na guerre te afrique abunda guerre ya bato mosusu oyo aye te ozomona allemagne ezobunda na france colonie française na afrique ezobunda na colonie allemagne bamituku na bazoningana koto mpe bana na bango mpe babandi koningana kasi batravailleur ya ngambo na batravailleur ya ngambo so bapatron baswani batravailleur mpe bakotikana na meme likambo te ozomona eza omoni eza patient lelo Tanzanie eyaki kokoma colonie anglaise na effort ya bakolonie anglaise ya Afrique na colonie belge ya Afrique. C'est bino boyebaki balabala Kitega oyo ezali na commune de Kinshasa pe Lingwala bapesi yango na honneur ya force publique mais Kitega ezalaka na Tanzanie. Birmanie eza na Moyen-Orient, Asosa eza na Moyen-Orient, Khartoum eza na nini na Soudan, Éthiopie bapesi yango na honneur ya bancien combattant babundaki guerre ya 14 18 40 45 tout ça coûte 40 45 ozomona l'histoire ezobetama na bana te donc bon batelespectateur bozolanda mokonzi ya bangunza Fumukusu kia muzala pana na Angola ebele vraiment bo réagir na numéro eza affiché Fumukusu mboka Congo lelo ba tendance vraiment soki bandeko leader moko atelemi eteni ya baluba omona bandeko nyonso ya Bede Kasai bakozana sima na ye soki leader moko atelemi na Équateur omona bandeko nyonso eteni ya Équateur bakozana sima na ye soki pe leader moko atelemi eteni ya Congo central ba leader nyonso ya Congo central bandeko nyonso ya Congo central bakozala na sima na ye mboka Congo lelo moto na moto aza kosenga ke leader ya ngande azala mokonzi leader ya ngazala mokonzi mais nesika tokomeli Fumukusu tribalisme ekoli makasi na kati ya bakongolais mpepe moko elekaki na eteni ya Congo central bandeko baluba bobanzi boyokaki yango na nzela ya bajournaux bazalaki agressé par rapport ya bandeko na biso ya BDK esalaki vraiment mabe pena na kati ya mboka mutune ezaleli pene esika na Fumukusu nesika tozokendeli nani akotikala congolais ya solo nani akozala congolais lokuta kote bandeko ya Kasai bazoloba bo baza les véritables congolais bandeko Équateur bazoloba ke bango baza bakolo Congo pamba te bolobaka lingala ozosangisa ba congolais nyonso pe uta pa na bango bandeko ya Congo central pe bazoloba ke Congo bozomona na Congo eza nde euti nde pa na biso na province na biso ya Congo central Kinshasa ezali capitale na yango nani aza vrai mu Congo
et vrai congolais nani ya kozala faux congolais na tango wana o moto na ngambo na bango ba komona ke province na bango ndio ça la fox ya Congo balobe pa na bilofu mokusu bon eza malamu parce que bango nyonso bazowela Congo wana bazowela Congo eza Congo autant balobi Congo eza mundele mutachaki c'est or na elobeli ya bayindo c'est ezate écriture ya bayindo ata na écriture kutu te même na elobeli ya bayindo parce que ce qu'on dit c'est balobi yango eza c'est français ozomona qui na c'est ezali te tozali na ka ntango bato bazowela Congo ezaka malamu bawela Congo parce que bango nyonso bazolobaka baza bakongo po soki olobi congolais olobi yango na français te soki otyango na lingala bana Congo bayi Congo bakongo bongo siko soki moto na moto azoloba o non biso boye wana kaka eza makambo sentiment mondele akotiselaki bango ya divisé pour mieux régner d'ailleurs kutu naza koyebisa bino bangala bazalaka te omoni wana nano elema ya bangala bazala te nalobi tambola Équateur mobimba eza na ekolo moko te na Équateur elobaka lingala à part lingala aza na monoko mosusu te eza te lingala ebotami na jargon militaire ebotami na makanza lokola pe swahili baswahili baza te mais nazobisa bino réalité baswahili bangala baluba bakongo tosanga tosali Congo koloba moswahili oza mopaya yango moka liloba kaka kolobaka lingala aza moswahili moswahili lingala bakeye mopaya omoni donc omoni eza na biloko ebele oyo bato basengeli koyeba bangala bazalaka te mais bikolo na bikolo ezali balobaka monoko wana ezalaki na armée ebandaki kolobama kaka na basoda te na ndenge bato baso bazwi yango kende na Équateur okokuta eza na lingala mibale lingala ya Kinshasa na lingala ya bamivila omoni soki na kati ya lingala na yo ozoloba na Équateur ozoba lingala oyo balobaka na loketo na dikosi wana nde balobi olobi lingala malamu kasi soki ozoloba ngai kuna na biso kuna na mboka na biso ekoyebaka makambo wana baekolobaka wana bino Kinshasa bozosepela bolobi lokola bango mo balobi oyo eza lingala ya bamboka tie omoni yango donc eza lokola bakongo ya leta bato balobaki kongo ya leta bazalaka pe te eza monoko mondele asalelaki lokola monoko tuba na bandundu eza minoko ya mindele ti minoko ya mindele kende koluka bakongo balobakaki kongo ya leta na Congo central baza te soki otali majorité bao balobaki kongo yango ya leta eza bato bavandi na Matadi bato aboma na mwana alors eza plus bayombe ozwi ndambo ya bamboma basolongo baoyo bao bavandi na mwanda boma parce que kikongo l'État ebotami na boma après eye Matadi parce que babandelaka yango kutu moke na Vivi ntango capitale ya Congo yango ezalaka Vivi après Vivi eye boma nde sote ye Kinshasa na cataracte soki oye kikongo l'État eza te ti luka ya kikongo l'État ezali te bazwi kikongo wana basali kikongo ya bandundu mpona kokabola Congo central na bandundu donc baza eloko moko te so baza eloko moko me mundele asali ati kikongo na ye mibale ndakisa na Congo central bakoloba tubila bao na bandundu batie tubila bo ozomona bangwankasi na beto bangwashi na beto
osomona napona kokabola bino lelo omoni bamasolo eza ya ebele bandeko ya bandundu ndakisa muyaka oyo eza kutu ekolo te ekolo bayaka existaka fu mokusu eza te ezaka kongo bapesaka bango na guerre ya mbwela po ntango wana bazobundela bafleshe bango bandeko akwimba wana bazoyamba bafleshe na makonga na maboko na bambeli nde esika ozoyoka yaka wayaka punza embele donc ayambaki tolotolo na mbeli na maboko donc yaka kokapte nde ekoti ekolo bayaka mais soki manyanga alobi ke zakala ye mpe nani muyaka alobi zakala donc elobi kaka vanda siko nani mokongo te soki manyanga alobi mai mamba ye na bandundu mpe alobi mamba muyaka mpe alobi mamba siko nani alobi kikongo nani alobi kikongo te mais problème ezali mpo moto abandundu akende na Congo central aya nano Kinshasa ntango akokende boye azomona lokola ake mboka mosusu moto ya bakongo alingi akende bandundu aye nano Kinshasa banzela nyonso oyo ezalaka na ntango ye mopa yango azalaki nyonso baboma nde ezokabola bandundu me nzoka soki okoti na nzela popo boye ozwi ndakisi etene bantando okei okomi omoni bankano oke komona bamfununga po bamfununga lelo baboyi kimumfununga bamibengi bateke na baumbu baza kaka me baumbu na bateke dari nga kutu na ekamusaka nga ndenge nini bango balobaki no Kinshasa teke umbu teke linkolo bamuto batekaka muumbu epe linkolo bakaka donc na muteke na muumbu linkolo bakaka bango balele des esclaves parce que muumbu aza esclave muteke pas esclave siko ndenge nini na période oyo yakolo bake ngana za muumbu donc olo bake ngana za esclave mais tuna banani wana babengaka bango baumbu poni balanda na balemfu mais balemfu bazaka balemfu ka donc bato bazali ke koka benda no bango ndengo ndenge donc komoni ba makambo eza ebele ya ko solola na bato ono wana muntando aza muntando ya wa yango moni bandeko ya Congo central bon neti bandeko na biso ya bundu bya Congo nako profiter pona ko loba na bandeko bon tosambela mpe mpona bandeko na biso soki balobaki ndeko na biso ne mwanda semi aza touche na motu tosambela totya bango na balosambo bomoto mpe ezala mpo minganga bato balobaki bongo nakosenga na bandeko ya Congo central nyonso na makambo oyo ezoleka lelo bazonga na lusansu ya bakongo ya Congo dia ntotila po bayeba likambo ya wene na ntsako nevuka kimambo mavyoka kati kwa ntsako nevunda ye wene kimambo maduta ya kati kimtsaku nevunda yentinu wene bukabela yungungu evo bukabela yungungu mutandu bya vyoka eliko loba nini fu mokusu na lobina o bayoka kikongo bayoki na lobi kaka bazonga na histoire po bakende koyeba nini na nini elekaka na ntango wana ya ntino wene na ntsako nevunda po lelo toyeba kose fixe fo toluka toyeba mayo ya kala soki tolobi na Congo central ke longola na motu na yo ezaleli ya koloba ke mundele nde ayaka kosangisa eza lokuta tomisanga na wuta kala
Bon, omoni biso bato toza nanu bana ya koko moko, toza nanu bana ya tata moko mama moko, towuti na eteni ya laki Nyanza ndenge tozali bo entre laki Nyanza na laki Tanganyika, bakoko na biso ya yambo bazalela wana bakongo to bayindo nyonso, bayindo banso lokota oyo boyokaka bazoloba lelo bakongo, kikongo euti na lukongo, lokota ya yambo tolobaka. Donc moyindo nyonso na monoko na ye alobaka lukongo eza na kati. Nalobi bien moyindo nyonso bankota nyonso bayindo kota na kati kokende koputa yango lokota wana. Baloba na ebandeli. Baloba na ebandeli. Siko biso wana bato totondisi boyindo nyonso na oyo eza na Amerike, oyo eza tokende na ba Inde, biso bato liboso na Amerike wana biso tomimonelaka mpe tomivandelaka ngwa tokala siko ndenge nini lelo parce que royaume Congo po bato bayebi pete royaume Congo yango bo lokola balekeli na ekole ya mundele basi kaka esika ezali royaume Congo ezalaki empire Congo, royaume te mais empire parce que royaume wana empire wana roi to empereur nzinga ku azalaki kokamba tina ba royaume nyonso oyo ezalaki na kati ya nini ya empire wana. Omoni ndakisa ya Europe na Amerique. Lelo bato bayebi te ke Amerique eza empire. Kwa nini bayebi te ke Amerique eza empire? Europe ekelaka ba colonie ya liboso na Amérique. Les 52 États, lelo anglais ont dominé nini États-Unis mobimba. Mais bon ça n'a été que États-Unis na kati na mo bazali na état portugais, état espagnol, état français, état néerlandais, ainsi de suite. États-Unis sengaka indépendance elingi kolobani. États-Unis a sengi indépendance te po azala colonisé. Te. Mais likambo ezalaki ba colon ya Europe. Bakei na Amérique. Basombi besclave na Afrique. Ba déporté besclave parce que nous sombaki te mosusu église catholique mutu banayi kokangela bango besclave wana. Bake na besclave wana na Amérique. Bake kosalisa besclave wana misala et babandi commerce ya Amérique, Europe. Sikoyo kuna na Amérique bakendeki plus liboso parce que bato bayebi même pas développement scientifique ndenge nini esalemeli na kobanda na ba 17e 18e 19e na 20e côté 21e siècle. Europe ezalaki na crise bakuta misala ya makasi na Afrique etango bakei na Europe pardon na Amérique bayindo nde bakumbi technologie na Amérique bawuti na Afrique na Afrique bake ko développer yango kuna na bapasi babande koyokisa bango na ba travaux forcés bayindo même téléphone oyo bayindo babandi ko se communiquer na singa siko eloko nyonso bayindo banaye kosala kolo na kolo abimeli yango mutu mpona tolobela likambo ya Amérique nde ye kosala siko ke ba état ya Europe to ba colonie pardon ya Amérique wana ba royaume eza na Europe alors esalemi ndenge nini na Amérique kuna bayindo bazosala misala na intérêt mindele baza ba maître omoni donc bazoloba esclavagisme ya ba mindele sur les noirs na Amérique parce que mindele baza ba maître ya ba noir déporté na Amérique
po basi bakomaki bametre ya bayindo awa sikoyo ntango bakolo wana basenrichir makasi bamonaki sikoyo ke tosala nini bavandi na réunion balobi toconstitue force moko oyo ekoki kozala capable même ya kobunda na baeuropéen bandeko na bango. Donc ceux qui bakei par exemple colonie française et Amérique esenga indépendance na France ceux qui baeuropéen basangani soutenir France colonie wana ya France na Amérique ekozwa échec. Alors basa la force moko yango bezoka les États-Unis. Donc ba colonie wana basangisi yango babengi yango état. Alors que na tango wana bazalaki na ba gouverneur déjà ndenge zalaki na Afrique amo. Siko ba gouverneur wana nde ba yokani siko po ba bimisa moko comme président. Ko kamba bango nyonso. Alors siko lokola batu na batu ba uti na ba royaume na ba na ba colonie na bango nde il fallait siko bokonzi ezala na makelema. Donc jamais beaucoup régner éternellement ou bien 10 ans. Si vous faut pas ça là que non, faut vous en moi tango moko ata moi 5 ans pour gérer. Ba misusu be ba. Ba yebe soko sali moi bien ba matisi. Alors ba groupe o mususu ya ba kolo kakango de ba kei ba ke ba sénateur ba kei bo. Ba ministre de ba ke ko kabola sikoyo ba oyo ba bazo sala regroupement. Donc regroupement moko ba bengi bango ba démocrate, regroupement moko ya ba républicain. Donc ezali problème était que ba républicain baza malamu to ba démocrate baza malamu to mabe. Ke ezali regroupement ya ba riche ba oye pa iboye. Ceux qui ba ninga ba koti bino pe bo koti ça groupe par groupe, c'est pourquoi on sala que chaque fois ba élection kozala ba bimisela ka ba konzi que groupe oyo ebimisi au lieu état na état po ko bana ko wume ko kisa 50 état oyo ya laki o kuna ya alonde bakabola kaka groupe oyo baza ba républicain groupe oyo baza ba démocrate comme ça bino ba démocrate bo bimisi candidat ba républicain be ba bimisi candidat to biso copier bongo avec les mains parce que ba yebite alors siko ba sali ndenge ni ba yewana bango nde sikoyo tant ba sali États-Unis wana la période de George Washington, où il y a le premier président ya état wana, nde basengi sikoyo indépendance lingo le bakaka ko kata relation na Europe. Osomona, ise sengeli to kende na unité africaine, siko to sangana na bomoko. Mindele bazokende na kokabwana. Po bango nde bakabola ki baninga. Siko kokabole kozongela bango. Mindele bayaki koyiba bozwi na biso bake ko s'enrichir nango fo baya kozongisa ngo soki bazongisi te na elle spirituelle bakobotola ndenge bomona ka justice ya mokili ke bako saisir yo ba bien omoni alors lelo bomoni ke ba société nyonso ya mindele eza aux arrêts donc eza etelemi omoni ezo sala te parce que eza ba bien malaki bakangi yango nano bastopa yango bosimba nano yango te na tribunal ezalaka bongo te eloko bosimba nano te yango te telemi wana bosimba te moto akende susu kuna na mosala te ala bino nyonso na cachot na prison résidence surveille du babimisi basoda bazosurveille moto abima te mais lokola ezali eleko na bango ya kobetama nde bazokende kobomaka bango armée komi armée ya kolokota bibembe kuna sikoyo biso soki boconfine awa bobimisi ata la police ata armée bango kuna armée na bango eza sikoyo lokota bibembe mpe kende kokunda bobiso awa sikoyo bobanda kolokota nini po biso tozokufa na biso te na bakorona wana me malaria kutu azosala terera korona si awanganaki na eza ye te donc ba dirigeant na biso tozwa mayele tovanda sika moko ba religieux ba politicien pe ba technicien ba homme de science tovanda totala awa poto ezozinda awa nzale kokota na poto awa pasi kokota nini tokosala awa epai na biso media ya mindele bozalelaka ngo mayele ntango nyonso bozolanda et tokosenga na ba journaliste na biso
bakende ko puiser information na source oyo peza ya solo. Tosengi pe na ba médecin na biso basunga ba dirigeant politique, tosengi pe na ba service na biso ya renseignement esala mosala nango na ba domaine nango, parce que service à sécurité eza ko sécuriser kaka te mboka na tentative ya coup d'état, eza ko sécuriser kaka mboka te na banvahisseur moko balingi baya ko provoquer guerre awa to soulèvement. Baza ko sécuriser mboka na nyonso, tina niveau ya santé, tina niveau ya kolia, nyonso alors na sengi na service na biso ya sécurité na ba renseignement nango bakende ko se renseigner vraiment la source. Soki tozana ebembata moko ya corona awa, parce que ngai na ba données spirituelles na zana yango na Afrique mobimba ata moko nano akufite na corona, amwe boloba na malaria na typhoïde. Allez bon filmer. Baba azo fiagi atanti na ngai asaki asida la mutuka anoke ne pital basuya baene ala sekatela baba kuna kolora ya nini basu bakanga ko basala ke examen te baba ba se bilamba baba biso batodi baba biso charge bembe to boy na biso to boy za la mosi na bata baso la mosi na bata ba teste ba waza na ngate nyonso alors na sengi na service na biso ya sécurité na ba renseignement nango bakende ko se renseigner vraiment la source. Soki tozana ebembata moko ya corona awa, parce que ngai na ba données spirituelles na zana yango na Afrique mobimba ata moko nano akufite na corona, amwe boloba na malaria na typhoïde. Parce que on ne voit pas ça, on est séquestré. Docteur Mouyé, bon, problème il y a coronavirus. Coronavirus, et ça maladie le coûtant à Congo. Vous êtes au 20 ans à cinquantenaire. Tout le monde a sa bonne santé. Tout le monde a rien que la chloroquine de merde. Oh, va passer tout. Le lot va passer tous les jours. Qui fait zati. Bateau va coucher na coronavirus, au bout de cinquantenaire, on a vivre en haut. Va coucher na corona T. Va coucher na négligence. Lundi, on va coucher à quoi qu'à ça l'hémorragie cérébrale. Va être traité 3 heures après à Koufi. Va combien mon coronavirus. Par rapport à Koufi, mon collègue Bissot a dit ah on a la cinquantenaire. Azana maladie va sucre et tout va tension. L'exigence. Donc comment la vidéo, tu continues nos vidéos pendant ça crise hier mon co, habillé foufou na zolo avec beaucoup de commis coronavirus. Makambo c'est les gars mboka oyo bozokanga batusu na bakasho, bozokanga batusu na bakasho ba détourner et tout. Docteur Mouyembe azeba o azosala parce que tant bayaka ko visiter la maladie té. Tant hôpital ils ont réclamé que baso c'est le côté du gouvernement. Docteur Mouyembe il m'a azosala pona kolia mbongo yena ministre santé. Bayebi bazokita sur terrain té. Parce que basi ba banzoto na bango ba santé bango malamu. Bokanga bango apo tim ka kobela akufi boni coronavirus c'est ça até. Bon libérer batou. Bino autorité vos en charge
muyembe aliwe bato hôpital tika baaventure asala baaventure de merde na ye nyonso alors nasengi na service na biso ya sécurité na barenseignement nango bakende kose renseigner vraiment na source soki toza na ebembe ata moko ya corona awa parce que ngai na badonnées spirituelles naza na yango na Afrique mobimba ata moko nano akufi te na corona amwe boloba na malaria loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele